Bonjour, nous sommes congolais. Mbote na bino, famille nanga ya ba congolais. Lokola kanga moko. Na liboso na bino lelo parce que nazo ba message na bino tellement ebele. Ba message nyonso ekomelenga. Na batu nyonso babenga kinga na nyonso ekomela kinga. Na ye awa pona oyebisa bino ke nga le yandaya naza légalement marié et puis ngana mobile na ngai toza problème ata moko te ngana mobile na ngai tokotikala kokabwana te boluka kopanza oyo nzambe asangisi te libala eza bénédiction mpona motu nyonso to botika koloba ba n'importe quoi botika koloba makambo bino bozo maîtriser te makambo bozo maîtriser te boloba yango te mobali nanga balanga apesa nyonso oyo basinga na famille nanga na mariage nanga na libala nanga mobali nanga apesa nyonso tikala ta na eloko moko te o famille esengaki keno aopesa nsima non apesa nyonso fi famille nanga basepelaki balia mbongo ya libala nanga na esengo naye kosenga na bino botika famille nanga botika vraiment famille nanga en dehors ya kombale ya ndaya botika famille nanga pembeni moto omoniki aza na problème nanga atakenga bolongola famille nanga na kati ya makambo bolongola famille nanga mobali nanga aza citoyen américain nanga kokende États-Unis eza te kifuna bongo moto non eza te kifuna bongo moto mpona kende États-Unis et puis voyage na ngai nde nazoya poto nazozonga pourquoi ezopekisa bino mabaku epekisa bino mabaku te bobeta mabaku kwani mwasi libala nyonso tovansa likambo fo autorisation mobali na ye soki naozwa avion nalongi Kinshasa na ye poto nake Allemagne nake Belgique nake France nake boye nake boye eza na autorisation mobali nanga eza na autorisation mobali nanga visa mobali nanga moto azwela nga baséjour nanga mobali nanga moto asalaka yango nyonso nga nasalaka eza mobali nanga azwaka charge nanga banda ati na z bo famille basalaki bo famille basalaki bo 80 c'est 100% mboma libana 80% mbana nasalaki nyonso ndenge toza baafricain ezalaki non famille pe il faut basoutenir 20% famille nanga basalaki yango parce que baza famille nanga basepelaki na libala ndeko na bango libala mwana na bango naza na bagrand frère nanga naza na bagrande sœur nanga oyo basoutenaki mpe libala nanga na ndenge na bango mais 80% ya libala nanga mobali nanga moto asalaki yango mobali nanga ezanga eloko te nde bino bolobela yango wana naye na réseau sociaux te mpona koloba koyebisa bino ke mobali nanga asalaka mobali nanga azongisa bomi mobali nanga ezanga eloko te nde bino bolobela yango wana naye na réseau sociaux te mpona koloba koyebisa bino ke mobali nanga asalaka mobali nanga azongisa bomi non nayeka kosenga na bino botika famille nanga botika kobebiselanga libala soki lelo nga na kabwe na mobali nanga boganye nini boyebisanga na boganye nini c'est pas gentil boépargner famille nanga na kati ya makambo ngani naza personne publique eza famille nanga te bayo sani pourquoi bavoyage nanga fo betisa bino libaku totika motema mabe ko bacongolais totika motema mabe soki neti navandi bona sali bino nini kaka mpona longo Kinshasa na ye poto nde bomoni yango mabe nga okende États-Unis eza nango telefone aboma moto eza nango telefone aboma moto naye kosenga na bino botika biloko bozosala eza mamasoni eza bien te ata moke te eza bien te nalingi bino mingi eza wa bino madame Sangano madame mwasi bapesela mbongo la femme légitime donc mwasi ya mobali na ye naza madame Sangano c'est moi
Donc tokabonate mpona baremere na bino, tokabonate mpo bozosala wana nalingi bino mingi. Bonjour, bonsoir. Na évité vidéo oyo ernine kokoma ekomela bino ezali mama Joséphine, mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango eza nini? Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso, ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir ya biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango wana compagnie ya aloe vera products bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko sanga yango na ndaku na yo te. Yo ozo na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo zana nzoto makasi te, produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo zana ba toxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza ko détoxifier nzoto na yo, eza ko purifier makila na yo, eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo eza na ba bienfait ebele. Produit oyo ko soigner pour l'estomac, produit oyo ko soigner pour la constipation. Produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé eza na prité, santé eza na prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te. Yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na banyeli susu plus 44 79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel.